Bonjour peuple congolais, bonjour Baba Namboka, Oyabino, Maman Olga, ya Los Angeles, USA, Oya Azali Molobelinabino, Mobundelinabino, Motalagaka. Tozana ba moko se leki, mais le quoi toza ko bundela mboka, toza wana pona koya ko motiver. Population. Mais tout ça, on a peur pendant qu'on a levé la boue, parce qu'on a coté sa bise, on a cassé la distraction. Le col là, ma maman, oh, yo, basali, na ba, Allemagne, wana, basan a ton, ton, bas, ton na bango kaka, baso ko leki sa, on a ko leki sa, ba, combo ya bato. Maman, oh, ya Allemagne, wana. Yo zo mona ba mystique partout, ozo mona ba franc-maçon partout. Mais yo moko décoration salaka na figure wana soki ba moni moto azali vrai franc-maçon ezali yo. Donc bana Congo, bana Brazza, bana Pointe Noire, bana Muyondi, bana Dolizi, bana tozali wana pona etumba, totika bata boyowe, ba bota na kati ya ba famille wana. Babota na kati ya famille wana lokola babwakisa bango batia bango bamaladi ya mabe na kati ya nzoto bayo kovandela na baallemagne mpo baswanye bango ale bakomi sikoyo boye mpona kozwa kote balingi bakotisa bato na kati ya buzoba na bango me yo mama oyo nazoyebisa yo okokotisa biso na kati ya buzoba na yo te hein? Donc, talatola na laksabino elongi na ye, na elongi yanga, oyo moni suki owe, o moni suki owe, eza suki nanga naturel. Eza suki nanga naturel, bu zobe zo salo zo kansak eza ba plastik, eza suki nanga naturel. Ozo kompon nan wo, eza suki nanga naturel. Bo ba yebi nga ba yebi ke za suki nanga eza naturel, zo ba mnoko la moto yo, azo ke no azo que nos bimisa bana 10 donc dans le monoko rose oya ko loba na bato pamba pamba yo koki ko fongola monoko yo donc si ka ko bebisa biso ma bituma na biso ko naza na to na yo te mais nazo ye biso kaka soki o yo ko loba nga na ko izongela yo pe na ko ya loba yo zo ba mwasi o loba ke bato bazana ba franc-maçonnerie botala bana Congo. Tout qui est dans la logique. Donc, ce qui est bon, Moningaï, hein, Maman Olga, il y a USA, na Katia Los Angeles, na Maman Oyo. Donc, beaucoup de monde a na Katia Bakamwa mystique, na na Katia franc-maçonnerie. Donc, ce qui est Moni Bernard Pungi, au Moni Frère Ayatonga, nanazali na kati ya mystique nanazali na kati ya banvotement ye avant kaleka na kati ya télé fo ya kotia biso ba peinture moko boye na kolakisa bino kaka botala bino moko énergie oh y a bah franc maçonnerie wana et autant pour le franc maçonnerie angwe banda wapi autant la bango franc maçonnerie wuta wapi et ceux qui franc maçonnerie lo ezali lo ha ya malamu dingue bango bazo le bako non franc maçonnerie ma ben ezali franc maçonnerie qui a sa soukè so 8% donc y a binon outeza malamu. Mais ce qui a bien eu ça, l'âme, pourquoi n'y a pas de finir à clarifier ça? Le problème est que qu'est-ce qui a la place? Ce qui a bien eu ça, l'âme. Mais pourquoi n'y a pas de finir à clarifier ça? Clarifier ça, c'est ça. Pose le baba, comme on a dit, on a besoin de banayo, imbécile. Idiote. Bo kangami nani no kangami nani yo mo to kangami na ba dessin na yo sala kana bilongi na yo kaka na bana ya sasu de 8% non ba president yo so ba lekana wana ba ministre yo so ba lekana wana yo so ba franc maçon na ba franc maçon ba za complice la sasu de 8% depuis mo ki le banda
la diaspora, la diaspora. Ça va complice. Donc Bernard Bongi a bimina polé, a bimina poisson. Un dédoublement n'a rien à voir avec la sorcellerie, il y a un peu de poulet, un peu de poisson. La sirène. Il y a une mèche qui est la sirène. Il y a un dédoublement, il y a une nuit, un mari de nuit. Donc, si na bango na bana na bango siku bako yeba ko nde franc-maçonnerie yango nde ezaka misala mabe be ezala awa pe ezaka misala mabe donc bolo bate ko non diaspora franc-maçonnerie ya mabe ezali ka oya sasunge so wi pour solo kuta lokuta na bino lokuta monene bena pongio bimina polelo bimina mpwasa na ba sirene na yo na sima kuna tozo mona. Oh, Baba, nous finissons avec Clarisse Akwala, nous finissons avec Clarisse Akwala, ça dit. Nous avons sirène, nous avons Baba, parce qu'il y a un bateau, parce qu'il y a un coufa. Yo, nous avons fini avec bateau, parce qu'il y a un bateau, parce qu'il y a un coufa. Et bien, ma maman, il y a un coufa. Tala, où est-ce que le bateau, parce qu'il y a un vivante. Ignorance, les autres, ils allaient y voir ignorante. Bana Congo, oh, maman, Olga, il y a un lobile rabino. Bino moro bo moni ba image. Tala ba image o yazoko global. O yazoko finga bato ba framasonere. Bo mona image nangayi. Nazo tika bino bo juji. Nazana besoin ya ko se justifie te. Nazana besoin ko lo banabino te ke bo tala Bernard Pongi. Nazana besoin ko lo banabino te ke bo tala frère Ayatonga. Nazana besoin ko lo banabino te bo tala bo e bazo ko bunde la Congo. Et la seule personne qui se bat du Congo, Ayena Babine. Donc, elle est encombrée d'une façon où tu te dis, mais il faut nana que le bimisana li bato na kati ya ba cimetière avant qu'aya ka se présenter, aya ka ko lebe la bato mboka, aya ka ko lebe la, aya ko pe sa message. Donc, tu vois, c'est comme si elle va réveiller tous les gens de cimetière. Maintenant, azoa ko lebe na bato que biso bato le kola biso tozana ba souki, le kola bato ba wuti ko. Oyo souki nanga naturel, oza zoba, ignorante, idiote, imbécile, ignare. Yoko yako loba nanga, yoko kokanga yo mwana mwasi yo oyazalina alemanyo, yoko kokanga yi, oko koka mama Olga. Tala, ozo kota na teren moko eza glissante. Ozo kota na teren moko eza glissante. Le kola o koti, ozo koti, koti singa na bitumba wana. Nga na kobosa na sible na nga ite. Me na kotika yope espace te. O loba bi loba loba ya zoba oyo zo ya nango. Tala munoko loko la motazo ube bimisa. Ba. Azo bimisa mutua mwana eleki kilo. Donk munoko rose. Donk yo mama oyo bwe. Nazo loba not. Si kaka suka kaka wana parce na lingena kene na ba makambo moko oyo ko komisa yo ke to kene nango ti na justice te pona ko koma ti na justice ozo yoka soko lingi to kene nango na ndenge wana oyo osakana kana bato nyoso mosaka nga na sakana na ba na ba na ba na ba na ba sasunge sote na sakana na kata famia sasunge sote donc na kotika bino espace yo soko kenda ko sala ba froti frota o kene ba sokola yo masoko kenda ko frota masoko na yo na ba president na ba presidence ke ba na komo na biso tozo ko bundela mboka. Keba ko ya ko pesa congolais image ya mabete ko ya ko distraire ba congolais na ba muzoba na yote ozoyoka ko ya ko distraire na ba congolais na muzoba na yote donc yo kasi ko ba congolais ba za zoba na yo na biso moto tozoya ko pesa tozoya ko informer ba congolais yo motozo yaka nani avant ko yako yo owuchi ko bimisa bibembe nyoso ya bibembe nyoso ba congolais owuchi ko bimisa bibembe nyoso oyo famille na yo oye pa yo botela ba bimisi nani bibembe nyoso oye ko leksa nani na internet oye ko leksa na ba media donc ozo loba ke biso toza ba franc-maçonnerie alors se toza ba franc-maçonnerie ke tozo ko bundela mboka problème na ezawapi nyama. Bolo mama na yo.
Ce qui est la franc-maçonnerie, que tu bundela mboka problème na yeza wapi. La France a bongi, ce que tu as franc-maçonnerie, c'est quand tu l'utilises mal, c'est là que ça devient un problème. Et là, quand tu as ce que tu as dit, tu as dit que tu as un problème. La France n'a pas besoin de nous vendre, l'Allemagne n'a pas besoin de nous vendre, ils ont la franc-maçon. Tu as dit que tu as la franc-maçonnerie. Ce que vous avez tongé, vous avez levé la main en dégâts ma bé, vous avez salé la main en dégâts ma bé. Et ça, problème. Hein? Oyakot, Dieu, yo, et longi, na yo, wana, l'or, mona, quand vous tapez même entourage, na yo, zoko, so, ozoko, l'or, oyakako, salaka, ba vidéo, c'est comme si la moussi, ba bimbe, n'yo, so, ya Congo, c'est comme si la moussi, ba féticheur, n'yo, so, to, à Congo, la moussi, ba nganga, n'yo, so, to, talako, yako, distrabi, so, te, yo, mama, wana. Bati kayo espace na bato misusu menga lokola na yiko kote la makambo parce que zo lingo kamata bato ke yo za ya ko yeba na yo moto za ko oyebi makambo me yo so oyebi ba franc-maçonnerie ya baninga c'est que yo po sala kango ponga na ke noko bimisaka bosibo monanga mama Olga na yena na yena ba media na nga na yiko lo makamba ba franc-maçonnerie ou makamba ba mystique na lobela ka makambo oyo moto nyoso to akoki ko juger o moto nyoso to akoki ko mona na lobela ka ba assassina ya Denis Sassou Nguesso na lobela ka ba babu lesbienne ya Tibota na lobela ka ba jeunesse bazoko futela bazoko futate na lobela ka o moto nyoso to akoki ko mona pa oyo ke ne ko mona ka ya ba mystique o moto akoki ko vérifier te imbécile na yo. Mwana mwa sepa kansare, soki ba koki ko tia bato yo ke ba koki ko loba ke, ye mota yebi ko loba. Bernard Pungi azali, ozo loba ke Bernard Pungi azali ako beba na bato nyo sotou na Canada. Mais parce qu'ils sont dans le faux, ils sont dans le faux. Nga lelo na bima na lobe la kama kambo ya Tumi. Na moni ke Tumi azala ki lo azala ki ko koti sepiso na kacha betize. To moni ke Tumi azala ki ko memabiso na direction mo kama be na change. Parce que nazali activiste. Une activiste ou un activiste a changé ka par rapport na ba, na ba, na ba, na ba position o ya zo ko défendre. Donc nga na zo ya ko défendre ba position ya bana Congo, na zo ya ko défendre ba position ya peuple o bazali humilié, na zo ya ko défendre ba bana na biso o misomba ba sikoyo ba police yango na ba superme ya Denis Sassou Nguesso ba superme pola ya prostate, na zo ya ko défendre ne wana, na zo ya ko défendre ba papa o ba humilié, na zo ya ko défendre ba maman o bazo ko violer mikolo nyoso, na zo ya ko défendre ba étudiant o bazo ko pesa bango ba bourse te, na zo ya ko défendre population o yo ba bloquer bango pona ba lobate, mais pona na zo ya ko loba pona ba mystique ba makamba zoba wana te, ba mystique etalinga te, pona zo croire pe na ba mystique te. Et nazo na yebi que mystique pe ekoko melangate parce que mystique na mystique soki ba bundi ba kozo ba koluka o ya leki makasi. Mais comme je ne suis pas dans le mystique, mais je suis dans la vérité, naza na katia vérité. Donc vérité na ngande ezo sala que moi na Congo azo yeba que maman Olga azo ko bundela bango. Nazo ye la bango makamba ba mystique te na buto lieu en sali boye comment on appelle éléphant à zongi si boye, au dessin zongi si boye, et l'équipe gauche et l'équipe droite. Nazo ya ko lobe la bino. Je vous parlerai de Dieu et je vous parlerai des histoires que vous pouvez voir en vérité, que vous pouvez vérifier en vous-même. Elle, cette femme-là de l'Allemagne, à lobe la rabino makambo, vous êtes, comment vous pouvez vérifier ça? Moi, quand je vous parle des assassinats de Chakona, vous pouvez vérifier que ça s'est produit. Quand je vous parle quand on vous parle des disparus de Butch, vous pouvez vérifier que c'est ça. Quand on vous parle des massacres de Dupoul, vous pouvez vérifier des détournements de Kiki, des détournements de Claudia pour acheter l'appartement de sa fille. Vous pouvez le vérifier. Donc le mystique, il est où? Il n'y a pas de mystique quelque part là. C'est des choses qui sont vérifiables. Zoba ya moi sur, mais vraiment, t'as la yosoki hein. Au commun à ménopause,
ezo ko tungisa yo ozo ye bali susu makambo ko sala te parce que menopause ezalaka ba hormone ezali imbalance ba hormone ezo ko ezali susu na balance na ngote donc ezo kende bwe donc oye ba susu makambo ko lobate oye ba susu makambo ndenge nini ko ko exprimer makambo na ko bato ba ezo ko pesa ba message ya ko lobana yo que Bernard Pongi a bebana na bato nyonso to a Canada mais ils sont dans le faux les gens de Canada là. Bo défendre Toumi. Bo moni que lelo Toumi azali na kati Toumi azali enfant adoptif ya Denis Sassou Nguesso. Pourquoi il faut rester toujours dans le faux? Pourquoi il faut rester dans la même situation? OK no ko encourager moto oyu ko mona que oh motango na zo ko landerie pende azala ki na ye kaka dans le faux. Nga na défendre que Toumi. Mais aujourd'hui, avec mes recherches, avec ce que je connais, la vérité que je connais, je sais que Toumi nous a trahis. Toumi a trahi les enfants du poule. Alors, donc, Nazala, Wanaka, Nazala, Kéa, bon, Lélo, parce que Bobazo, Landa Toumi, Landa Bango, Landa Ngoulou. Il bon, mes anayo. Ozali, bon, maman, tout na yo, zotam, la moussouté, kendo, ta la médecin psychiatrique. Ozan a besoin ba enfermer yo parce que elongino même ba regard na yo ezo e mona na rake ozali normalité elongina yo mona na keza normalité donc kende ko yo kuto ezali déjà nango ezanango eloko moko que eza retard pona ba rétablir yo oza eza retard pona ba rétablir parce que le temps que ba salisa yo ba bogisa yo o koma sur le na droit chemin au comme déjà ba 75 ans 75 ans wana oza o sala lesusu nini o ko sala lesusu nini o bonozo ko mbuye jeunesse bato bazo ko linga ko motiver jeunesse bonozo ko mbuye biso boeko ozo linga ko kotse biso o linga ko kotse sa jeunesse na kacha ba bêtise na yo au botisi mwana kuna ba abandonner yo sikobwe olingo ko koti sabato na ba botisi olingo koti sabato na ba danse moko ezanga ba pa hein olingo koti sabato na ba danse moko ezanga ba pa et puis okanzi ke nga mama Olga nga mama Olga ya Los Angeles na otika yo kambwe ozali boma bozali boma yo mwana mwasi ozo ye bangate na kotsu tala yoko oyotia video ngape na ye na buaki na zakaka donc papa oyazoko reste oyazoko conseiller nga wana lobi mama tika po na yebi na ayebi tempérament na ngai ayebi tempérament nga donc nazoko temporiser nazoko kotisa yo nani na kati ya bêtise moko te nazoko kotisa yo nani que na bwaka yo na ndenge moko que na sangwisa yo na ndenge moko que moto nyonso tout okokima ba réseaux sociaux parce que soko yo yiko bundela contre sa soute soko yiko bundela contre gouvernement wana te koya kotungisa biso na etuma na biso te ozo comprendre soki oza na moto zoko indexer Sassou oya za 40 ans na pouvoir oya bébé si mboka oya bébé si jeunesse oyo si azoko tobola masoko abana bana na biso na Congo kuna lobelango mais ko perdre temps na yote na basuki ya mama Olga oyeza ya Los Angeles solo bake basuki ya filé oyo moni oza suki ya filé oyo moni ngwe za suki ya filé li bola mama na yo zoyo kanga nyama zoba kebe yoso kombone longi na yo wana oza lokola mwana bitenji oyo basali ba dessin le bazaki kosala biso zana ke nozula yo kotuna lukela oyo dessin wana kozena na kozula yo dessin moko bwe on a la chance, hein? Au moins, on a
na tiel yo rouge na bipa yo ti blanc blanc wana na tiel yo mo rouge na kote yo lisusu mo orange mo orange moni ba oyo ko tiel ango na kacha bilongi na yo lokolo za na besoin ko décorer longi tala o tipe na mo noir lisusu hein mwana mwasi azo sakana ya ganisika aza na monopole yako yako bimisaka makambo onga oyo mystique abimi na poisa yo moto bimi na poisa nga nako bimisa yo na poisa ke bado omona ke yo nde moto zana kacha mystique nganga moko bwe obimi ne longi moko dekore yango me kotisaka elongi na kacha na kacha na kacha na na kacha boîte à peinture Quand tu sais que l'on est dans la boîte à peinture, comme ça, si tu es au bimi, tu as déjà que aussi on se décore, aussi on se peint déjà en balamoko, au lieu que tu as un peu de temps, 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 regarde comme le corps, ce qui est azan na kati soki na kati ba nuage moko boye Quand tu sais que l'on est dans Koti saka ke longi mbala moko dindisa e longi non nakacha ba peinture. Comme ça, to yeba ke o se décorer, o se peindre e longi. O loko tchaka nanyo. Wana, donc, yo mwenyango nani makiyajo. Donc, pafa na mitunaka. O saka, o tchaka makiyajo. O linga ko se... Na yebite, pardon, mama, yaka ko explique. Biso avant ko lo baka nani ba makama ba framasonerie. Yaka ko explique biso nani... décoration à figure na yo wana ezalaka tina nini expliquer biso na yango to yeba so oyo ti na figure awa o expliquer biso oyo ti awa o expliquer biso ba 3 points ti liboso a nzolo wana o expliquer biso ba donc décoration so ko expliquer biso wana nani apo yiko expliquer biso bu franc-maçonnerie ya Bernard Pongi Après, il faut expliquer que la franc-maçonnerie est à Ayotonga. Après, il faut l'accepter. Il faut expliquer que la franc-maçonnerie est à Poissa. Ce qui est aussi ici, mais expliquer que la décoration est longue. Ce qui est aussi ce qui est expliqué, c'est que la décoration est longue. Expliquer que la micro est multicolore et que la franc-maçonnerie est longue. Pour que tu aies bien, pour que tu croies. Pour que tous aient la confiance na yo pour que expliquer biso nani makambo nyoso tout wana ce que expliquer biso ango après si ko bwe to comprendre yo ce que sili si biso explication wana expliquer nani nga jardin na yo o ezan sima ya o ya ba micro ya media na yo wana Est-ce que c'est ce que expliquer on a évité ce que c'est pas la jardin ou ce qui pèse la zamba ou ce qui pèse la ce qui forêt du mayon yo moko kakoyebi expliquer nous tu nous toi nous expliquer tu as vu là où je te parle ça c'est un de mes salons où on a pour na kamati on a sala ka bino ba vidéo au moni eloko moko a mystique ezaliao au moni eloko moko a mystique ezaliao Ezane lo kwa mystique te tika na pina kende pembeni oko muna ezali bien clair. Ezali bien clair kaka décoration ya normal. Soko moni pe pa Bernard Pongi pa sala ka ba video ni ezane ango kaka normal. Soko moni pa ifan nga ayotonga a sala ka ba video na yo. Ezane ango kaka normal. Me yo ba décoration wana mama. Tika osaba ninga ba grimace wana ko. Tika ou saba ninga bagre, mas kwa ou kosa ba ninga te, to komi 21e siècle, oligwa ou kosa biso ka kandenge boui. Makambo pe ya ba réseaux sociaux pe zo loba. O Google pe makambo pe o yebi ango. Bagre mas a boni ya ya boni boui ko. Mama leki, boni boui. Po nan ko bengo mama kulutu, te po ozali kulutu a mama nangate, moza mama leki. Boni boui. Boni kwa ou kosa ba ninga. Mama akufi ati nga na maboko no lingwa kukosa ba ninga bwe vraiment. Olinga kukosa ba ninga bwe vraiment. Pe o kukosa nga pe biso tuza na kati Amerika du Nord. Mama, yeya, otuni conseil te.
tout ni conseil te o la mouki no ran la tongo bwe le ko loko sarabata France hein, le ko loko sarabata l'Europe hein, donc o monike o ko ya ko la mouka po yo ko sa no kaka bata l'Amérique du Nord et puis ça va dans l'Amérique du Nord to timba nga monoko no one kamusaka ngai monoko a rose one kamusaka ngai Kola monoko moko pela pa masoko pela ba baba o pela ba biloko nyosa mibali ya Congo kuna ale tellement ko photo ale vrai po nango vrai po ya monoko elongwa etikala yo siko ebwe etikala yo ba cicatrice ya ba po ekoma rose na monoko ale siko ya ko ya ko bebisa oya ko o lingo ya ko sala oya ko tu veux te faire un nom hein à travers Bernard Pungi, à travers Frère Ayotanga, à travers Maman Olga des États-Unis. Yo koko kanai yo, yo koko kanai. Menaye bisayo kaka. Aussi mi oyangai équipe. Nako zalaka kanai yo. Bango bazana ton ayote. Po bazami bali. Ngayo nanga toko zalande face à face. Yaka nango beti bonga pe na boya ko beti la yo moko bwe zoyoka o beti ku ngana ko yako beta yo deux coups o moni siko na koti makambo ango na koti yango penza ke yo nanga to kozala taratika mibali pembeni tika bande konanga o bazoko bundela mboka pembeni. Si kabande konanga o bazwa ko informer population na ndenge oyo ke balingi bazala oyo population azana besoin ko informer tranquille soko tiki bangote yonga mama yonga yonangai na to bandi kute lokote tozo sanani mwa ba je tozo ko tala nani oza wapi tozo ko classifier baninga tozo ko tia baninga na nzela na bango. Eh hey, maman, boni bweko, boni ba grima sa bu so babwe. Boni ba grima sa bu zo babwe. O telemi, na ebite soki po zara na besoin ke batia yo jardin na katia ndako, o salaba ba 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 plante na yo, salaba regi, o salaba ba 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 jardin na katia ndako na yo. Comme tu, o moni ke bato yo zo olinga ko atake bango, o zo ya ko atake nde, ba bo ba zo ko informe. Bo ba dédié ba ton na bango pona ko informer jeunesse congolaise. Bo ba dédié ton na bango pona ko informer population congolaise. Donc si ko bato ba tion na kata distraction pour que biso to tika cible na biso to kalisa yo. Yo ze loko pambo za papi o za linsanza o za toufi. O za toufi. Hein? Oza loko la bikeko yo bazalaki koteka na bo bazalaki o bazalaki koteka na bo bateka kana zanda plateau o ezalaki soki zanda plateau na front na Congo kuna o soki mindele baye ba somi ba memi na bandako na bango bakio sa décoration atina la ki sol sous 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 yo mama yo mama oyo tala o ba décoration mindele bazalaki ko somba. Ça, c'est toi. Bonjour, mon amour. Yo! Que bon, on dit aux autres, on a terrain, mon goye bien, on a la terre. Qui n'ont qu'un atome au bois, au méliso qui n'y ni ce qui le toco, au méliso qui n'y ni on a ce qui va saucisse à la blé, ya le manie, cote mission so qui n'y n'y ni, ou ya kakota la rabat mystique à bateau, ou ya bimina poissa, ou ya bimina poissa, et yo moko bimina poissa, maman, yo moko bimina poissa. Parce que moto ya zalaka normal abimaka na apona koya ko pesa sango na peuple abimaka na ba décoration zo bale yo bimaka na yo bimaka lokola moto azoko kino loka bato
yo bimara lokola bato yo ba bimara na bibi o ba bimara na butu pona ko kendo loka bato yo bima o do o mi mona kayo o mi mona kayo yo mama oyo o mi mona ka nazoyo ko mawa poso na bandio na bandelio tala bimana ni avant ko ya ko avant bimana ni mo bimba na yo mo bimba na mona yo comme ça na ye bandengo kuna ko qualifier yo ngape na bimu mo bimba po yo qualifier nga tika mibale bazoko bundela bazoko luka ko bazoko ko sensibiliser population na biso o ezali abandonné population na biso e pa yo kene ko bota mwana yo basundela yo na bango ale siko yo na kanda wana okomi siko yo oyebite soko ko attaquer bango soko ya ko attaquer bo bazoko bundela peuple congolais soko ko attaquer bo bazoko informer peuple congolais o bazoko conscientiser bana wana ba mama ya ba mama na biso oyo bazoko violer mikolo nyoso mama tozale wi toza na mwa mars pesa kinyago tozala na kimia toza na mwa ya mars tomi pesa kimia tomi pesa kimia me soko lingi kimia ngote ngape na otike la yo ngote soko lingi pe kimia ngote toko mama boni boko la et Allemagne la Allemagne eko sayote po yo na ton normal que tozali yo na ngabo tozo to lobi que to qualifier baninga yo za ne sika yo ko oko ofinga na wapi oko finga nga wapi suki yango lobi que zali suki ba bato ba kufa da kende ko zwa suki oko finga nga wapi a part suki zo lingo finga nga oko finga wapi nga wapi mama oko finga nga wapi tika na bongisa nya bongisa oko finga nga wapi oko finga nga wapi tala oko finga nga wapi na mi baloki gauche droite devant derrière oko finga nga wapi yo mama wana telema na tala yo oko finga nga wapi oko finga nga wapi oyo nyoso oyo nzamba koki ko pesa na oyo eza suki na nga moko mama eza suki na nga moko epesi yo zuwa omoni esuki ya mama olinga epesi yo zuwa epesi yo zuwa donc ba meshi bino bokende kosombaka wana epesi yo zuwa o suki na nga moko tala mama mwana mama lobi ko na ke olamusa bibembe to suki na nga moko tuna bo bamona eza suki ya mama Olga yango wana boloba bokanisaki o baamerikain nyonso to batiaka banani baperuke oyo eza suki na nga moko omoniko eza suki na nga moko eza bafilete eza suki na nga moko ezali ya ngai ezali ya ngai ezali ya ngai kofinga nga na soni te o suki ya ba na wuti olokolok eza suki na nga moko mama oya yo eza wapi yaka na ya yo osofinga nga na soni tala mama nga naza activiste naza na ton ya koya kolobela makambo ya basuki te naza na ton ya kolobela bonani nazoya kolobela nazoya kokonsentize peuple congolais donc peuple congolais bolimbisa ngai mama Olga azaki wana po libabe ya mwasi oyo boye oyo aza na los oyo azali na l'amérique na l'allemagne aza koperde biso ton na biso oyo tozolingo solola na peuple congolais oyo tozoluka bastratégie ndenge nini ya kobimisa Jean-Marie Michel Mokoko na boloko oyo toza koluka ndenge nini baprisonnier politique bakobima na baboloko ndenge nini tokodenonce bo nyonso tu bazokokosa peuple congolais wana ye azoyaka biso na badistraction pour que toperde ton na biso Bernard Pungi je veux te dire mon frère perds pas ton temps à ces gens-là, parce que ça, c'est des gens que Denis Sassou Nguesso, que le gouvernement essaye de corrompre pour venir nous distraire à notre combat. Frère Ayotonga, continuez à faire ce que vous avez à faire, parce que, oezali makambo moko ezako loka.
ye wana azali babe eza koluka donc bo kipeye te parce que ceux qui bo kipeye peuple congolais ye moko amoni peuple congolais ye moko azomona nini ezokolekana donc biso peuple biso to otozali wana pona dans le vrai combat otozali wana tozo bouya ba corruption ya Denis Sassou Nguesso tozo bouya ba corruption ya gouvernement ya mwana bato siko bazo komona que il faut voir ko côté la na makamba mystique ba franc-maçonnerie tout ça parce que tozo boya corruption nga makamba le gaba corrompt ngai na boyi na lobby que monoko nanga eza na ezali ezoko eza na prité qu'est-ce qu'ils vont me donner Nazoko vivre, nazo vivre na États-Unis, je suis propriétaire. Naza na France, naza propriétaire. Donc ba kopesa nga nini oyo que naza na ngote. Ba kopesa nga oyo na kosomba bilamba, ba kopesa nga oyo na kolata ba montre, ba kopesa nga oyo na kolata ba bijoux. Si seulement déjà je peux m'acheter na koki kosomba na koki kozala propriétaire ngai moko, na somi na mbonga moyibi te, bino bozo soma na bambonga moyibi. Donc en quoi vous pensez que nako lâché nako tika combat nanga nako tika cible nangai pona nalanda bazo babasi lokola boyoyo oyo basi ba kotisa bango ba misapi etonda ba matière fécale ba kotisa bango biloko oyo que ba bambola bango vraiment ba vrai ba papa e bambola ya oyo koma na ba poison ya Congo ale sikoyo boye abosani cible wana akoma ko attaquer ba Bernard Pongi yo mona Bernard Pongi na kati na kati ya gouvernement o mona ba frère ya tonga na kati ya gouvernement o mona donc o loba que yo o loba que Bernard Pongi a bebana na batone soto a Canada bo bazo lobela yo ango ba bimisa bilongi na bango lokola nga mama olga na zo bimisa bilongi nga pona na ko defendre Bernard Pongi loba na bango ba bimisa bilongi na bango bazala na simate zo ba mwasi miama menopause tondi yo sikoyo boye ozoyeba nini ya kosala te ozozanga makata kokotisa yo na kati ya masoko sikoyo ozoya kobimisa bato oya kotungisa Bernard Pongi okanisi ke Bernard Pongi akoya kolala yo Bernard Pongi aza na besoin kolala yo te frère Radio Tonga mpe aza na besoin kolala yo te mpo masoko na epola ebasoko na yo epola ekoma nango masoko abebange oyo ekoma masusa eza nango susa na tina te alors que noluka bato aage na yo botata moko aza na besoin na yo te biso tozolukela e tozobundela congo bana jeunesse congolaise bolimisa ngai parce que na sengaka bino bolimisi mais soki moto azoya kotungisa etumba na biso moto azoya ko distrait biso na etumba na biso parfois il faut na zongela ka bango na kende ko pesa tchaka bango dans le droit chemin ayango wana bana Congo nayi kolobela bino que biso toza na kati ya combat bo bazo komona ba mystique na biso etali kaka bango parce que ba information biso tozo pesa bino nde o bino pe bozomona soki bo vérifier bo komona yango mais ye information ba desaye la ka biso o mokili esali boye o elefant azongisi boye eloko esali boye bongo sikoyo boye a expliquer akende kolakisa biso exemple na epai nini tokoki kolosala tokoki kokende ko vérifier ba information wana apesaka biso mais biso ba information to memelaka bino eza ba information ya vrai bokepe bomoni soki tolobi na bino que la corniche ekweyi bokepe bomoni pe la corniche ekweyi soki tolobi na bino que kiki a détourné bokepe bo vérifier pe kiki a détourné soki tolobi na bino que Claudia Sombi appartement ya 7 millions na tour ya Donatron bokepe bo vérifier pe bokomona tout est vérifiable. Les informations que nous vous apportons, tout est vérifiable. Mais elle, les informations, là, les dessins qu'elle nous fait sur papier, là. Tout que nous vérifions, wapi, maman, là, qui s'est mis sur panne, tout que nous vérifions, hein? Oui, on peut s'amuser sur l'information, mon co vague, mon co boue, tout que nous vérifions, tout que nous vérifions, là, qui s'est mis sur source, et pas du tout que nous vérifions l'information, parce que l'information, oyo que Denis Sassou Nguesso a gouverné depuis 1979
jusqu'à 2000 aujourd'hui, dans le Nanakatia espace, il y a eu les Souba. C'est vérifiable. C'est marqué, c'est sur papier. Quand on te parle que Jean-Marie Michel Mokoko est en prison, c'est vérifiable. Okombi Salissa est en prison, c'est vérifiable. Et que c'est Jean-Marie Michel Mokoko qui avait gagné les élections, c'est vérifiable. Les étudiants n'ont pas de bourse, c'est vérifiable. Les mamans n'ont pas, les papas n'ont pas leur pension, c'est vérifié. Toutes les informations qu'on donne, vous pouvez les vérifier. Maintenant, en quoi? Elle qui nous emmène les informations, on ne sait pas d'où elle vient chercher ça, ou elle-même, elle va coucher avec ces gens-là la nuit pour venir nous prouver des choses que nous, on ne peut même pas vérifier. En quoi on peut discuter avec une ignare comme ça? Ah, en quoi on peut vérifier, on peut discuter avec une personne comme ça, qu'on ne sait même pas des sources que nous, elle nous emmène, des informations qu'elle nous emmène. Les sources peuvent se trouver où on ne sait pas. Et le col à ba kebe kebe o bazaki go kimi sabiso, le tozaki go kola soko moni bango kimi o koti na si ambeto, kaka ye kaka. Bongo siko na okino verifie ma information manane. Na yoko pe de ton anga vraiment et tout manazo yako informe ba peuple congolais, nazo ko informe ba la jeunesse, nazo ko informe ba maman, nazo ko pesa ba maman courage, nazo lo ba na ba maman bo telema, po to mboka na biso to kogi ko tika ngo kado na Denis Sassou Nguesso te, po to zaka na mboka moko to bunda elongo moko, to ya ko kento mema mwasi yo bwe, mundo ke koma rose lo kola li bat, nazo ko sumba ba toufi ya sans arrêt, na ko mema ye wapi. Peuple congolais, maman, il y a qui font la caracole, le bino que, biso toza wana pona kokaka, toza na biso ba mi boudele ya Congo. Nga naza mo boudele ya Congo. Naza mwana musala la jeunesse. Naza mwana musala ya ba mama. Naza mwana musala ba papa humilié. Ba papa humilié na koki ko supporte te ke lelo ba papa o toza la kiso ki ba zolo ba to kiti si motu. Lelo ba zala humilié par un fils de poro, pas à la humilier par des ignares, par ces gouvernements qui n'ont rien apporté au peuple congolais. Nazo Bundela de Bino, Nazo Bundela ba étudiant, Nazo Bundela peuple à qui on a privé de tout. Nazo Bundela pillage ya ba matière première na biso. Nazo Bundela ba étranger ou ba komi na mboka na biso ba komi ba propriétaire ba zoko nyoka la biso ba nationaux. Nazo ko Bundela que Congo et koma Congo oyo toye oyo biso to kolela ki nango na ndenge que tozo kende ba l'école ofele tozo kende ba l'école ba fourniture à l'école ba som ba ezali gouvernement azoko futa pona biso nazo bundela wana nazo bundela mwasi oyo bwe azo bimela biso na ba dessin oyo wuti soki wapi ba dessin oyo moko ayebi ko expliquer o motata moko ko comprendre te nazo nazana tina na mwasi wana te nazana tina na mwasi oyo ke atondisi ndako na ye na babikeko, atondisi elongi na ye moko akoma lekola ekeko, naza na ton na ye pete, toza pe na ton na ye te, kakangate, me toza na ton na ye te. Donc, lelo, na yo koyebisa bino bana Congo, toza na ton wana te, so tozo bundela bino, etuma na biso, to libere Congo, efumwama, ezali etumba ba individu te, mezali etumba ya tous ciblés oyo azoko nyokola Congo oyo azoko nyokola Congo ezali gouvernement ya Denis Sassou Nguesso ezali gouvernement ya PCT lelo to yoki kutu ke le pour baquer le sousou ko bombarder. Donc, yo zo ko pesa biso message ya Bernard Pungi. Hey, maman,
boni bweko, boni distraction buzoba bwe. Hein? Boni distraction buzoba. Lobela makambo, oyo bazoko boma bana Kongo. Lobela makambo a Chakona. Lobela makambo a Beach. Lobela makambo ya ba étudiant oyo bazana ba bourse. Lobela makambo ba papa oyo bazali humilié bazozo ba pension na bango te. Lobela ba mama oyo bazoko ka même ko se retrouver te que bakendo te kana bazando ba ya ko nourrir ba famille na mo po bazando ba panza. Lobela ba mama wana, tika Bernard Pungi tranquille, tika frère Ayotonga tranquille, tika mama Olga tranquille, mama Olga oezali ba souki na ye, tika nga tranquille, ponga pe na ko tika yo te, soke mu kwa take nga na kwa take yo, na kwa take yo pe me na ko tika pe sibli nanga te, po sibli nange za Denis Sassou Nguesso, sibli nange za PCT, pe sibli nange za bato a gouvernement, eza yo te, yo za moutou pam, me il faut quand même parfois pe, na ya ka toto e toyo ka ko zonge la ka bato loko la bino, bi tendi loko la bino, babana bi tendi loko la bino, comme ça toye to loba na bino ke, toza ko suivre makambo nyoso parce que ce qui to tiki bino eza lokola ke ah makambo su sezo le katozo yeba misu tozo ye yebate il faut to yaka ko zongi saka bino dans les rails surtout yo yo il faut na ko zongi sa yo na rail yo mama oyo hein ya mwana bitendi oyo kutu le toza ko ke lokota bitendi na ba hein na ba tailleur wana pona ko salo yebite ko koloba ah suke wuche pa ya nani miso wuche pa ya nani okotia miso kuloni ni kosa yondo za wana yondo za wana pupe mwana bitendi zala kaka na Allemagne kune pa ba pesa yo trois ya refuge vanda kaka wana metika biso tranquille tika biso tranquille na kebisi yo penza na bo tela na kebisi yo pesa tika biso tranquille na parce que yo ozane loko kokoki ko finga okoki ko finga ba résistant ya l'Afrique du Nord ya Amérique du Nord te ozane loko ko finga biso te et loko yo ko finga biso ka bo bazoko peso ba information wana pona ko lobage to bebana na batenezo tout ça bazoko kotisa yo na kati ya distraction mo ko mabe Poyo, maman Olga akotika yo maman Olga ne va pas te laisser de l'espace nakotika yo kimiate mais nakobosa na possible nangate donc peuple congolais maman Olga ya ki pona ko ezaki pona binote ezaki pona ko répondre maman wana mais oyanga ce peuple congolais nazo ko informer bino kala mingite parce que si kala mingite nazana yo kolela yo kolela moto lobi ke yuki soki yuri soki yuki bazo bake ko bombarder aujourd'hui c'est le 16 mars et c'est le 6 mars on est allé bombarder le sud hein le poule là-bas aux aliwana au lobinini soko mikoya ko lobelanga pona ni makamba qu'est-ce que tu as pris comme solution oyo ba bombarder le sud té Yonanga kalamigite, nazana yo dinga dinga. Peuple congolais, le peuple gagne toujours. Maman Olga, les résistants, les frères. Je remercie le frère Edim Kayi qui a mis sa chaîne à la disposition de ce peuple congolais. Je remercie mon frère Jean Lewis qui a mis sa chaîne à la disposition de ce peuple congolais, car le peuple gagne toujours. Si nous venons demander au peuple congolais de contribuer massivement pour entretenir ces chaînes de Edim Kayi, pour entretenir des chaînes de Jean Lewis, parce que nous avons besoin de ces chaînes, que ces chaînes soient vivantes pour que nous soyons à la disposition, que ces chaînes-là nous donnent cette possibilité de vous donner des messages, parce que les chaînes que nous voyons en France, c'est les chaînes médiatiques que le gouvernement paye pour passer son message.
chers compatriotes, ezala na États-Unis, ezala na l'Amérique, ezala na France, partout au monde. Oba bengaka ba ONG, oba bengaka non-profit organization, ba vive que na ba mbongo oyo ba contribuable, ba to amite mama lamu, oyo ba zoko supporte ba koze wana, ba yaka ko salaka. O landa zo ba wana ta lobi ke ba bonza. Et effectivement, si eza ma bonza, puisque ma catholique ba vive que nina ma bonza non, ma église va vivre que ndenge nina ma bonza non. Alors le problème il est où? Tant que tu signes ma bonza, ezali mabe, ezali pona entretenir pour etumba na biso tozoko sala pour que etumba wana ekende liboso. Pour que etumba wana parce que bo baza en face na biso ba ennemi na biso, ba piller mbongo ya Congo, ba piller ba richesse ya Congo, mais biso tozana besoin na bino peuple congolais, o bazoko supporter etumba na biso, bo contribuer, bo supporter ba chaîne wana comme ça toi ko pesa ka bino ba message en temps réel pour que toi ko pesa ka bino ba message na moment o bino mozana ngo posa. Donc, peuple congolais, baloba na bino te makamba buzo, makamba mabonza, buzo ba soko e kozanga ko yeba, e zoko pe sabino, baya ko mem sabino samoko, tozo vive na mabonza. Tala kaka, omone. Donc, c'est pour te dire que l'intelligence n'est pas allée. Ba réflexion, eza mosikate, eza na limite. Donc, ba souka ne sika moko ke, soki ba moni ke likambo leke li bango, ale ba komisiango, e komi, ba lingi ba leksango, e komi likambo mabe. Yangwana peuple congolais, maman Olgaï Koluka na bino karakue, toza wana pona kobunde la bino, toza pona toza ba bunde li na bino, ngana zana nga mwana musala peuple congolais. Nanzimi na ngana zala mwana musala ya peuple congolais. Atana yuko senga bino mabonza, pona keleli, pona keleli, pona soki na zoya kotele ma pona kosolola na bino. Hein? Soki na lobi ke lelo na zangi ma ya komela, bo pesa nga ma ya komela pour que na solo la na bino parce que na za na soif. Problème eza wapi. Problème eza kara ke na zo loba ke mwa na Congo nyonso to a contribuer na mo na etumba oyo, a contribuer na lutte oyo, a contribuer na résistance oyo, a contribuer na combat oyo toko kende liboso. Bana Congo yangwana bango bazolinga koyaka ko tufe biso netumba na biso me bakolonga biso te parce que biso toza déterminé ingeta ingeta vive la justice vive la démocratie le peuple gagne toujours et toko gagné po toza déterminé toko gagné bango toko gagné bango akoya ko sala biso so ba distraction na monga kuzoba te donc peuple congolais bolala na kimia.